aimable téléspectateur, amoureux de la diva, chers danseurs, chers téléspectateurs, nous sommes encore une fois avec vous. Euh, la diva est là, respectant son rendez-vous et vous à notre Club de danse plus. Alors aujourd'hui, encore une fois, pour le plus d'aujourd'hui à Kinshasa, euh, je reçois un invité, mais on va le découvrir ensemble. Lui-même lui s'explique, il s'explique et il s'identifie. embote na bino nyonso ngai mwaya mosala na bino muicien na bino star na bino alan kanda alias champz-élysée donc naza mwana ya boyoma donc neu grandi kuna na boyoma don boyoma eza kisangani singa mwambe vrimen nabotami na fami ya bachrétien apanangaza paster aakumon kanda mouvemant na ngai nabetaka eza ya cultura payv ya m google pirpety donc naza mesi felix wazeki alainkanda ampélysémbobepntatin oti koleka awa tolandi yo ma expliue bisosmwa moke

bafani babia antokas loo topekisaka ezalaka mamba sulo donc eza mosala naye lbmoni na ankourae tsmtuna bandni asaki teti ya buzoba mpe ezalaka epui ya bien mpe ezalaka moni lokola nga oy yange ezalaki ya buzoba te mpona nini mpo nayebaki bulu na nga

entoukas avant tokoma epas y felix bazei kwanttstese wana ebandaki vreimen ebandaki nana groupe nini evolaki wapi wi nga nabandi miziki na nga na pershinga donc nakisangani na province ndinga na spiki wana naorcheste na biso mobo ezalaka pershinga epuis nde ezalak kaka

o aporte nini nana na kiltura par bateste oyo sosali ecee ya plati soi azalaki tei omonii biso nakoyoba nde nini kitura pv eza ndako moto mise nyonso ayakana libanganayaka na port naye mpo ndako etombomot li akbos na ngai akozwa moto nr

place oyo chance elisé ayembi po esala bien na rut dikuta na omega nabosani te maria lova bino oyo bosepa na place oyo kaka aroteso musique oyo partie juste partie ya chance élysé bongo tolobelango ntango toozonga sikoo

donc bakomponea siko ke o mwana na biso areconaitre uameme ke aotaki awa asalika nzela oyo lili babao babele balandilandi mpe olno kupaia ro ile ikotu kosema ke na yo te anafani ya kwango kumaisha yangonesemee eh, nilikuwa kisangani anitosha niko sasa hapa kishasa naona no, bitu ile confiance ile mm. njoo nalisema ki sijui kama msegugu eta upatia nini no. ah, na upatia tu ro uko boss uko na franga uko na bitu yote sasa mimi tapatia ta, ta, ta nini napatia tu ro akia <laughs> <laughs> ro uh, sasa revenu un peu au pc si motema nyoso ce qui veut dire que uh, na kittira, uh, eus' lamrous bon, lamor te mpo nga nakuti kitira pe ebanda baa ba, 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 e. e, e pe bazala balongwa naybieeonaabalobanini kitira eza a eole motina moto azozwa oyo azwi rolongwa akena mwa pl na ye eza tolon na ndnemabe omikofinga lder na yo komi kosaaamaka bo ma boya bie tolong na ndenge y mabe

eskakobika oieske nakobika soki namoni yo te richard lukombo nene ndiambwana yolakanga bolinga bosho na ema okomosalanga nde salasala makolo ekomi nde kolengalenganga motema eza kobeta mbangumbangu pe gi peti ye moni motetela

mabooyamaambui mamana mwana owe wana abengaki mokubi ezanango ngai tekwa alorchan élyé oyo nzembe oyembi eza na albom nininzembo oyo nabandaki wana y liboso oyo nabandakivocal nabandaya liboso eza toyembela affaire de million richer locombo

oyembi nzemb tiso saelanga sa nzemb osali nzmb oyembi apressno znan avance oyo epui zanan no, bo, bo eza bie me ezobomaside carrere ya msiciemama oyembe eza ebeleba okoyembanmpe nzete okoyembanompe matitieza nango ebele lokoa biso nayakica toyemadea bakedemale peple

C'était là pour faire plaisir au PDG Bartabartomine Najarde, des derniers colos, Masuliza, qui sent ou quoi. Ils ont un bon goût. Tous, tous ceux là, Macamoyo, ils ont qu'une Alors, on va un peu définir la danse autrement. La danse nous aide à bien à des choses. Tocobina, peut-être aussi plein de danse, mais ils ont un avantage, peut-être même fini n'ango. Oh yo, tocobela. On semaine prochaine mission oyo tocobtourne na banakaoka, nengera nengezaraka, mais le lot, tous à awa. on parle plus de cultura pavi avec senclysée encélysé un mot pour cultura oyo eyambaki yo oyo ekomisi yo lelo susu pliréconnu oyo oyebani tema makasi lsusu qel moipe dire ce goup vraiment eloko nakoloba eza kaa merci nakopesa merci na bato tou oyo balingaka monstre damour

deja wana eza mpona bato nyonso bato nyonso balandi chancelité mais sko en particulie bana kisangani toana chopo n mo euh, uh, si na swaili esala bien vrimen banduku yango kisangani boyomasinga mwambe vriment sina mingi yakosema miya niko mutoto ino vrimen niko nalomba tu euh, ifue asibote batoto ya boyoma mienikoio ya boyoma singamambe ifo bukue nyuma yangu tukwe pamoja ban ile na let tusumulie iko na besoin ya bakritik eno tusumulie saa miiko t i tafana manene a mbaya nde tubel

pascal mabiala wana na kenya donc bak kocie na kin kocng na ndenge ya kenya pe donc nayebike mayambo ezala yango bien nayebike boza ebele so nabandi kotanga bolembisanga boza ebele tellemn nalingaka na bino trop alingama bino mingi pa, ma esala nde bien ke banimero yango wana tosololaka tokoyeba siko nde tosala makambo Et voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette émission fidèle à téléspectateurs. Je euh, vais, euh, chers danseurs, on va se retrouver la semaine prochaine. On va plus parler, encore plus de mouvement avec cette émission. Euh, on en parle, on bouge, on move. Tous les jours, toutes les semaines, tout en habillant ensemble. La Diva vous dit au revoir. Mais je n'oublie pas l'équipe qui m'a accompagné, Montréal, Olivier Nkalanga, euh, appellation quoi. Et Asikawa. Alors, on va se retrouver pour plus bouger. Et et pour plus de mouvements. Je n'oublie pas Omega Odia, autrement, Bosani Binote, Jorash Bangato, Fissa Maman, bienveillance pour tout mbomba, tout le monde semaine prochaine pour plus parler de la danse. Au revoir.